esengo nabungisa utakala nabozalisa mina yo nazwi kimia nazangaka na mokili olaka koyanola mpe kolakisanga mabomba mina yeba te nyonso mpo nazaka yo na lisolo na biso mibale obombelaka ngai eloko te nyonso zuwa na tata olakisa ngai moto tokoma baninga onetolanga moninga na yo nyonso mpo nazaka ntina yo esanga kombo ya sika mosantu kati na yo papa nanga ayondela nsima mipona seko okoma esika bopeni nanga liloba na bongo soko nazaka ntina yo ngai nakoma moto nesengo yesue osimisanga bendele na yo yesue masiya nanga yesu nanga yaya opesanga kuwasika yesue Shalom na bandeko onyo soba zali kolanda biso kombo nanga ser Nana Lumaya na eko présenter bino lisusu émission na biso ya Glory be to God lelo toye na plateau na biso na prophète na biso Jeremiah na kanisi bolanda ki na émission elekaki lelo tozongi susu na ye na plateau pona biographie na ye. Bonjour prophète. Bonjour ser Nana. Na kanisi oko se présenter ba oyo ba yebi yo te ba luka susu na koyeba yo po misu balandi pe programme na biso te soko pesa bango kombo na mobimba. Oui, comme on a Jeremiah, on a répété sous comme la fois passée. On a le baki papa Botingai, papa n'a pas passé na combo Didier et sobriquet c'est qu'autant on a zokola, sobriquet n'a mon ami pesi dierto et on attend tout ça na kati na Égypte na Mokili. Mais tant que si connaît quoi yambaye sous Masia, il faut changer nga siko combo apesi nga combo siko yo Jérémie, mais on a préféré qu'à Jeremiah pour tout ça en Angleterre. Donc, comme on a Jeremiah, Kanangila, Mukena. Amen. Merci, prophète Nakanisi, Boyoki Oya Lobi. Prophète Olingito Yeba, prophète Jeremiah Zalinani. Ozali Okolonini, Obotami Wapi, Otimboka Nini. Je vais répondre, bon, c'est vrai qu'il y a un Congolais, mais. Il y a Brazato, il y a Kinshasa, il y a Congo, Kinshasa. Et mboka mingi so batuninga na ite so mkomo so tunanga na ebiso ke ngana za je viens du ciel ngana za mboka na biso zali na uti na ciel mais na musuni awa mboka u papa nzamba tindenga awa na musuni ezali Kasai oriental. OK. Ouais, Kasai oriental et naza mukwanga place diamant et utaka. Amen, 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 amen. Amen, amen. Ozali papa na maman na papa bazana bomoy. Te maman a kufa na 2000 mais papa zana vivant par la grâce de Dieu. Toki ko tu na limbi sabiso na famille na bino na liboto zali 40e na kati ya libota. Naza 6e na libota na. Gloire à Dieu. Dans famille munene. Oui, tout ça au nombre de 9. Tout ça au nombre de 9. Nous sommes ba tanga ba kombo wa. Tout ça est belé donc tout ça nombre de 9. Amen. Parce qu'on a libota yonde mosali na nzambe kaka. Bon, na bazalaki nasi ba otalanga moko otalanga oseka. Bazalaki ezalaki maman na biso d'abord. Maman na biso azalaki ko bela, azalaki ba boakela ka malade en PC. Alors tant que la amitié, j'ai vu comment est-ce que ma maman a souffert vraiment la maladie en PC. Nous autres maman ngai maman ngai moi simo kitoko, mais ce côté lié awa azaki nous autres lokola éléphant. Amené kola ta moyo wana Kinshasa Congo anataka kolo roulé pour na kuzipa nzoto na ekoto moi si kitoko mais koto yo nous autres azaki lokola ligoroto. Oh God. Et ça lié pendant 9 ans 8 ans. Maman nanga souffrir nango, mais elle était catholique. Elle allait à l'église, elle nous amenait à l'église. Tim Komuso Koutena de Kombo Ateye,
ate Yesu Masia ya ebisi abenga naza déjà chrétien ya ebisi chrétien oyamba Yesu oza born again oza né de nouveau nde mukolo wana wana ba te Yesu ayambi Yesu akomi born again né de nouveau amemi l'église na Chwapa na Kinshasa ne ba memi kuna akomi kosambela kuna et azokende so l'église catholique te akomi kosambela siko na Chwapa na nzambe malamu kuna nde moko mususu na tongo abengi biso to yembango azuganga to yembango na chambre to funguli porte à l'activité nzoto na ye et loko moko soute même pas tâche moko de sur nzoto na ye et pourtant nzoto ni to no mona on a butu na ko déjà azalaki nango lobi na tongo to la mukelo vous avez sousté depuis mukolana na bangaki na biseki ya solo Yesu penda azana bon moi donc mosala liboso na ndako na biso et pas na biso ezaki mama na ngai. Amen, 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 amen. Prophète Jérémie, tolingi toyeba oza marié, oza na bana, oza na mwasi. Tant na kendaka ba église so ba bengi singa na kelote ya. Na yebisaka pasteur wana koloba te ke naza marié, koloba te ke naza koloba nini statut na ngai te poso kolobi ke non naza marié te. Mona ba sœur mususu ba robete na déjà ba prière na ba vision. Donc na yebisaka pasteur koloba te. Donc yo benga nga na te na zonga na kai pona ko éviter ba vision. Na évité makambo mususu quoi mais j'étais marié avant na yamba Yesu avant na yamba Yesu tant en Égypte to bengi mokili tant nazaki na kati na mokili nazalaka marié et nazana mwana moko ya mwasi nazana na bota mwana moko ya mwasi tant siko nde ngana mama ya mwana ngato boyani après ko boyana ngana yende na ko yamba siko Yesu. Amen, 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 gloire à Dieu. Nzamba za lokumu prophète Jérémie ayambaki Yesu ndenge nini netindaki oyamba Yesu ezali témoignage ya mama ou bien okutanaki na nzambe na ndenge nao. Bon ndenge lobi naza 6e na famille na biso ngana nyokola papa na biso kulenga bande na nyonso donc ce bazotala bayebi ke na ba bayebi nga bayebi ke nazo ba solo j'étais le plus turbulent de la famille nazaki wa bobulu famille na nyonso bayebi nazaki le lendo na solisaka batu vraiment te azaki lolendo na opeso mbote te so na opeso mbote na opeso na lolendo na lingo eba mutu moko te na kanseki nde ngai nde na leki batu nyonso na mokili alors nzambe nyonso nzambe azotala nzambe alobi ke il résiste aux orgueilleux il fait grâce aux humbles alors na ko nyokola papa na nga na mobulu nazaki nango na école mobulu nazaki nango na quartier na biso bana école na biso bayebi o otala nga bana complexe cardinal Malula na pesi bino bana nyonso Malula je vous salue tous au nom de Jésus-Christ ba otala nga na moment oyo ba ondima te ba ndima pete ke zali ngai pour nazaki mobulu na école nazaki mobulu partout alors na ekoye ba siko nzambe ne na mobulu wana tangu sikoyo na 6 classe papa na nga lobi abisi mama ke non akokene poto te ba camarade na nyonso sana poto mi ya otanga ka po lokola banga ngai te atosaka mutu te na komi siko sa semblant au sambela na komo kena mama na biso sikoyo ce qui est étrange c'est que na ndako na biso mama na biso anote ya biso nyonso me mingi akanga na ngai abandi kote nga mingi azo bana maka nzambe me manga pe na église na koza na uta concert za ikona za misu rouge na zanalité ya yebi na ite nga na bimai na butu na tongo ya la musinga toke na Chwapa na okota bona zoka bazuru ba munoko moko bo roko bo seke yanda na basana na bime o biso na église catholique to mesana bakamoto bino ni na no mono tika ba jeu na yebaki binate nde mama na biso zo yebisa ngai ke mokona kokufa bolela te bo tatola Yesu abane kote yanga mingi na loko prate pourquoi mana nga note yanga mingi alors na siko na komosambela na komosambela lokuta po pa na biso mona ke na changer ti na poto po ba kamana nga nyonso yona bazayo tanga na poto alors papa na biso ayebisi mama prophétie liboso bien papa na biso ayebisi mama lobi na li mwana na komi pasteur akumsa siko ki pasteur na sala siko ponga na tindela poto akamona mwana muke na yebi ke osa ki pasteur na komoki na église ponga na tindela poto donc prophétie liboso ibima na munoko ya papa na biso donc papa za na autorité na kati na vie ya mwana nyonso papa za na autorité donc papa na ngaza ko loba sans savoir que na oya zo loba ona azade ko tatola ke mwana ya kozala un jour musai na nzambe mama pa yebisinga bela papa na zo loba kino yo zo sambela poti ndo na poto ezala ndenge wana te ezalaki osambela ya solo oyami Yesu solo ngabi te mama ngape nazokosaka te mama nayambi na Yesu nosambela nzoko na motema nazoyebiki eza lokuta kambati nanga na poto papa monaka na changer ti moko mosusu mama bino neka bobombaka makambo de sécurité papa mama nzambe atouche sikoyo papa na biso
papa et maman Labino, je vais l'envoyer maintenant en Europe. La Monique a changé à ça. Pour la m'a sauté. Elle m'a sauté. Zaiko pe otiki. Zaiko na tiki. Basi ba ko lukanga so nda côté na ko bina kal na nda. Ndé aller maman ko sanga que non papa Labino demi a otinda na poto. Ndé na ko na poto. Na bisinza mbeso papa na demi ko tinda na poto na selo vina mobimba. Maloba auto le baran de ko tala ngai. Maloba vaut mieux ne pas faire un vœu. Mais si tu le fais et que tu l'accomplis pas, et bien que les loba obligé la boule, on a fait beaucoup ba. Na ba parents surtout bo finga rabana. Na ba parents bo lobela bana bino mabe. Il faut faire très attention à maloba. Maloba ça na puissance au sakanate. Les loba o yonga na bisa na mundo na ke soki nzambo simi papa na nga. Atini ngana ke utanga na poto. Na osa elo vina nga mobimba. Ngana katseki na zoko kosa na osa nzambo. Yango so natali pe kokoso zai kokosa parce que otika ki zaiko otiki ko bima. Poso natali pe nzamba zai kosala kati na yo malgré yo zaki komona ke oza kokosa. Pona tikaki. Mais ngana to kasa zoko kosa. Yes. Mais nzamba ibeki yo okosa te. Na komi na poto, na komi na Bruxelles, mboka liboso na kwa na koba ki zalaki Bruxelles. Et pour ceux qui me connaissent, ils savent na Bruxelles, na zaki na ULB, na zaki na ULB na université. Na salaki sciences politiques. Na ULB mais on est na tanga na komi na poto na zotanga te na bandeli sikoyo encore papa na maman zalaki te donc na zongeli sikoyo vraiment esbisemwa mokili vraiment na Belgique na Bruxelles siko soki na zongi na mwa muke tango ozaki kokenda mama na église po oya na poto po na ngala kolo baza tango yo yambaki Yesu ube wana siko zaki ba année nini avant ya Bruxelles wana zaki na ba 80 na 87 avant ya na 88 après na 88 siko tango ye otika ki makambo ya Nzambe tango na poto na tiki nanga tango kana komi na poto na tiki na zongeli so makambo na nosala na Kinshasa na zongeli on so na poto donc bisengo na kuta bakambana na nyonso ko bazali na Kinshasa kuta na bona poto donc zongeli so bisengo mokili wana allez je suis tombé maintenant malade quand je suis tombé malade na quel hôpital na lobby il faut ça na sida donc on a zaki mobulu mingi basi na bi il faut ça na sida tant on a moni médecin na tongo na chambre nanga abinanga non tout ça l'examen nyonso en tout cas tu vas bien mais soko yaki lobby na ngote soko yaki 2-3 jours après onga ko bota suna vie na hote ka bien bon et c'est comme maladie moko boina et puis comme maladie ngote pas comme j'ai oublié le nom de la maladie alors quand tant ce qui s'est passé ndenge wana na biso nzambe na hôpital soko la côte d'hôpital soko na zo banga okufa na biso ko bimisi na hôpital o guérir ngai so na bimil na osalela yo ta na bimil susu na zongeli susu kaka susu obulu kana na osala kaka d'habitude donc na zo banga na ko nzambe donc maluba na lobi on sous deuxième fois après wana ndena yoko ya siko na Angleterre tant makam na Bruxelles simbité makam mukanda classe papa te susu na ba moyen susu vraiment ko fudela susu ba classe te de ce côté côté en Angleterre côté Angleterre ba maman na ngapa zaki déjà awa nazongeli suka makam na ngaka ya ba chacho na ngaka kubimaka ka kubima ba boîte bisengo mukili ti na ndenge moko mususu konde ko ya balanganya sinde yango siko tokomia wande sikoyo moko mususu na kene suka biyenga na kekola bino botro parabasi na bino fobotika bino botro pamibana na bino fobotika conséquence ya péché okufuta yango olinga te tout ou tard tu paieras ce que tu es en train de s'aimer aujourd'hui. On ne se moque pas de Dieu. Na continuer kaka bozo bananga na ke na laki pa mwana mwasi moko na utanga kombote bake ba yebisi siko pe mama mwana nga ba yebisi ke non mbali na yo zubi mana na mwasi songolo tanga yoki ne mwana na zomi na ndako na pote pas na ndako te akanga yebisa kanyoso akei na mwana nga za mwa muke na yi place bakete ngapelo na la muki la tongo wana la keipe pour na langi na ndako timete na kosi na ke matanga ba papa ba mama toko saka ono na ke matanga mono keno matanga te ono na keibo okena yo te mais nyo solo sala eba ke nzaba zo mona yo po nyo solo sala Dieu me voyait mais ngana kaseki ke nzaba zo mona ngati amen na tongo wana la mu na kei na langi na ndako te na zongi na kuta zate na radia bake na bango pe lokona na ngaka na ba demo na katanga zo mona normal la muna tongo wana na kila lati ya malaki musala na komi musala na ina musala mo mama malamu un bon boulot à l'époque na ebe le anglais bien te mais parce que na musala mo bien na komi na musala wana ya tongo na mona kaka ba bengi ngapo ba bisanga ke no ndenge zali awawa yo musala yo esili na sali eloko te na yibite na sali na musala nga très bien ba binanga à partir d'aujourd'hui
c'est fini, tu vas plus travailler ici. Dans le but, mais pourquoi? On ne sait pas. Mais le manager m'a dit de te dire que tu vas plus travailler ici. Manager a route sonné comme ça. Il y a un petit ça. Mais ça nini. Abi a évité mais abi so que non olongo na musala. Ba pas c'est ngeba wana. Na zongi na ndako. Na mawanyo swana. Mwana na yi place mwana ngazate. Musala ba bengani na musala. Sikola no fana ndako mwana propriétaire na ngai. Na zongi na ndako boye na kuti ndako na ngaba panzi nyoso. Tango na kuti ndako ba panzi na moni propriétaire ala ninga likolo abinanga yoza muyibi yo sala ka ba chèque ba soda ba a bazo luka yo po sala ko yiba ka sala ka ba chèque tali ba panzi ta kulangai na liko muno swa wate ngala bisete ngasa na chèque ngasa la oyibi kala saka musala abinanga te oza muyibi ozo kosa alors nazo bengelo sokombila so bimite na tika biloko nyuso ndako na mimaka ka ba sac poubelle nga na bilama na kati ko nyonso ne koma kika jour de kushaka liban o zonga ka jour wana kana zongi wana nde makambana nyonso musala esili mbila kwenda ndako kaka mukolo wana elinga mukolo wana kaka alors ezaki moninga nanga moko mutakende ko sala chèque apesa inde kombo nanga ayeba kinga na sala yango te zoso ba yepa nanga ba kuta biloko yango te comme ça ya ozota abenga mwasi na yebise ke longola biloko za ndako na po ba yo kanga ka mingi tamba zongeli na ndako nde sikoyo na prison ba tuni mais yo fa na kuna teza mutu mutu fa na wana alors bitenga na fa na kuna te mais na za teza mais adresse nanga mutanga pesa adresse la ke kuna ne na kutike azaki clean nde batiki donc ngai suku ngazi problème yes ngana zangi ndako ofanda yé likolo na ngasi ko batiki donc c'est déjà ngolu les zai na vie na ngai mais yesu na barabas bakangi barabas batiki bakangi yesu batiki barabas donc batika ki menga na zo problème na zangi sika ovanda na zangi musala mwana na place zaki na ebakité passe na ngandi banda ki siko wana je me suis retrouvé maintenant et pas il y a ma belle-sœur pas petit frère na ngai ko swanga siko yende ba bandoki l'église ayi na deux frères na bandoki l'église mo ko mona ye Willy Mukena oya sala lelo boîte combo esika aza frère Willy mon frère tu m'entends en tant que grand frère et en tant que prophète ngonga na yo ezali okokoka pour nzamba benga yo osalela et je sais que tu vas servir le Seigneur donc Will Mukena c'est mon petit frère yene la keno vande pa na ye moi c'est na lepe ko sambela moi c'est na bandi côté yanga nazo boya ko yoka liloba na nzambe nazo boya complètement je ne voulais pas écouter tu sais quand tu es habité par des démons yangona ndeko so tala ngai so na opeso kanda c'est que tu es habité par les démons parce que les démons n'aiment pas écouter la parole de Dieu les démons n'aiment pas écouter le nom de Jésus quand on me parlait de Jésus je vous dis na bali ko que l'église catholique na kola l'église catholique et pas ya cardinal Malula donc au simi Malula c'est ko simi ngai mais tant bali ko te ngai Yesu ba démons na kat nanga bazo lingate na zo silika je voulais pas écouter le nom de Jésus-Christ ce sont des démons n'avait pas aussi Gabriel sur la soit talinga yeba ma kamnazo beza so alors à terre ngai alors non si tu passes par tous ces problèmes c'est parce que tu ne crains pas Dieu c'est parce que tu n'as pas Jésus mais si tu prends une décision va dire à ton Jésus de rester là où il est va dire à ton Jésus de me foutre la paix de me laisser tranquille I was very rude with God j'étais vraiment très rude avec Jésus alors un jour elle me dit j'ai eu un songe. Je dis quoi? Un songe, oui. Quel est le songe? Makamde bandiwana. Abi songe na lotio, na moni aussi mi Bible, na moni mutumoko a telemi liboso aba peuple nyonso amoki mobimba. Parce que wana neti na stade moko bo. Ozo teya, ozo chabat maboko, bat boso ba guérison, bat boso ba délivrance ozo kweya. Na yoki mungongo bisinga tala muto ozo sala makambo wana. Ta na baluki na tali bona moni zaki yo. Mungongo bisinga weba kenga na Nzambe. Mouton a ma belle-sœur qui était à l'époque la femme de mon frère Willy soit talanga ozeba kenazo ba solo mutami balé ko bisanga keno yo ko sela nzambe zaki alota ki na ndoto liboso zaki papa prophétisé après et puis zaki alors ngana bandi ko seka ngai na frère nanga to bandi ko seka to seka na seka belle-sœur nanga wana à un niveau tu peux pas t'imaginer to la kuta ma belle Willy a émissié frère nanga na Willy a émissié ngakuti naza kuti moi sérieux par rapport à yé nzamba benga ngata ke benga yé ça aventurier koleka nga belle-sœur nanga lobi nzamba linga bat lokwa yé amen pour ba comme témoignage to mobulu
pour les bateaux en boule ba omona e ba kota douter ba mona ke a changer solo Amen. ngana iba ite ke nzambe apona kande bato o bazaka saleté ngana kasiki nzambe apona bato bazaka propre yango na ndeko ko kama te soko moni mutu mo muyibi abongwa na ko moteya yozo critiquer ça baje te ça baje te ko kama te soko moni moi sa ndumba o azali na vitrine o tama na babala abimina ba libali ya bato nyonso na Londres mobimba o moni lo abongwani akomi ko te asanga wala ko critiquer te soko moni chekule le lo abongwani ko critiquer te soko moni ndoki o moni magicien yo kotika kaka azalaka ndoki azalaka magicien azalaka mosandumba toyebi azalaka boye te nzamba lobi ke no aefasaka nyonso wana soko epai na ye verset koki ko expliquer biso o makambo lobi ke nzambe ayaka mpona bato oyo ya mabe neti bato bamelidiamba basi ya ndumba miyibi ekomama na kati ya maloba si eza na kati na bible place oyo baye kotuna yesu bayebisi yesu pourquoi ozofanda na bato ya mabe yesu ayebisi bango alobi ce ne sont pas ceux qui se portent bien qui ont besoin d'un docteur ou d'un médecin mais ce sont ceux qui sont malades ayaki mpona biso nga nazalaki maladi so oza na bademo oza maladi bademo wana nde yango wana bapesaka bato maladi na nzoto yango wana yesu alobi keno na ye nga médecin na ye mpona bato oyo baza maladi bato baza maladi ya bato baza habité par les démons yango wana nayebisaka chaque fois so nana ke maladi na mokili tobenga maladi ezali démon mta na kati mais biso démon tobenga yango maladi yesu alobi ezali maladi alobi je suis venu pour ceux qui sont malades mpona guérir bango amen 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 alors nde ebandi wana ntango alobi nanga liloba wana nasekaki malgré nasekaki me etushaki motema nanga nakomi kokanisa ngai biso ko eza ya solo nzambe akoboma ngai so naboyi kosalela so eza makambo eza ya solo moko mosusu bazokende veille de prière ye na ndeko na ngai mosusu chanto mokena bakokende prière bango nyonso babengi ngai na boyi ngai na tie kofi naotala nde basi oyo bazobina bademo bazosepela nde naotala basi oyo bazobina na surtout kika bonayoki neti telemaki na prière na telemi nalandi bango mbango na mutuka ngai bibozanga tokende tokota bango na prière kokota na kota prière seur moko alandi ngai alobi na nga nzambe alobi yo kosalela ye ngai bimeo ekomi likaa mosusu ekomi mosusu na ye ao deja lela koti nayoki bango rondo roko boseke yandana basheke indoro makambo na mona mama na biso yango oyo eza makambo lokuta te oyo namoni alobi na nga nzambe atindi ngai nayebi soko kosalela ye nayebi na ngai yo te mais nzambe abisika nayebi soko yo kotatola yesu ngapi liboso ezalaki belle sœur nanga sikoyo ekomi susu mama oyo susu ayebi nga te koloba nanga susu makambo oyo nalobi oke so eza volonté nzambe ekokisama nayebisi nzambe nga abi nzambe so ezali yo moto ozoloba tika nga nasakana ti na 72 ans ntango na ko 72 ans bongo nasalela yo 80 ans bongo kozwa nga nakei na ngai mais naza korectifie yango lelo yesu kozwa ngai sikoyo te tika nga ti na 120 ans nde oyo kozwa ngai na rectifie yango na longoli parole na je retire cette parole que j'avais dit au nom de Jésus-Christ de Nazareth ezalaki kozanga koyeba nga moko na likataki ane nanga na 80 ans tango tobimi na bisi belle-sœur nanga na bisi nga abime yo mutoki koyebisa mwana mwasi wana ekoloba nanga kinga na osela nzambe abina nango koyebisa ngai mwana mwasi moto nga abi nanga tenga na yebisa le côté abi nanga gloire à Dieu ça c'est la confirmation nga abi quelle confirmation moi j'avais déjà eu ma confirmation à l'église catholique quelle confirmation abi nanga te confirmation wana te confirmation ezali ke nzambe solo bili kambu a confirmer yango epa ya mutu mususu pona ondimake eza ya solo nga abi bon na yebaki makambo nyonso wana te ndeko na ngai tozotala ngai tant que yo peux la révélation tu comprendre makambo nzambe te ndenge ni se pasaka ça mabenga bato na ndenge moko drôle tu vas même pas t'imaginer amen alors qu'est-ce qui s'est passé tazo na ndako motema na ko mobeta na komi ko banga na yebisi pesa na bible na bible pesa nga na ko tanga bible j'ai lu la bible pendant un mois na tangi bible pendant un mois na silisi na yebisi na tanga bible de 8h du soir 8h du soir 6h du matin. Wana ikoza la année ni prophète. Ah ma 80 ma 97 8 ma 98. OK. Ma 98. Fait la 98 puis ma 99 à peu près ma ni wana. Na banota la Bible de 8h du soir tina 6h du matin pendant un mois. 5h du matin sur la matika la chambre 21h na matin chambre la tanga nazo lembate na tangi ti non tanga 8h chaque jour
pendant un mois. Maintenant, je crois que Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Je crois maintenant que Jésus-Christ est le Fils de Dieu. Maintenant, je suis prêt à aller à l'église et de recevoir Jésus. Pourquoi que Jésus a Zakaboya? Il fallait après un mois na kotanga Bible. Akotanga Bible wana. Un mois na sikotanga tangi. Wana ndeko fotanga Bible. Kolobaka ateke makamanzambe sa makamalokuta. Makamanzambe ngana ni makangote. Yesu sa makamalokuta te. Kozela ka ba yebisa ote yo moko so Bible wana nanu kota na chambre na yo nzambe soki Yesu solo za mwana na yo pona yo ki batumiki balobi Yesu za nzambe bindele Yesu zali boye biso za na banzambe na biso ya bakoko za na ba prophète na biso te Yesu za prophète Yesu il est plus qu'un prophète. Yesu azali mwana nzambe Yesu azali nzambe. Amen. Talanga ndeko yo mtozo talangai na yebiso que Jésus est plus qu'un prophète. Amen. Jésus est Dieu. Oya soki nzoto ya mutu ayena awana mukili po big sangana yo ya wana ndeko so nde Bible so ibate yo zo comprendre zo dimate so Bible tanga ukomona Yesu ofolo miso ba ke Yesu zanzambe. Amen. Amen. Tant na tangi Bible na yokaki mais tant na ke kutanga ndenge jo balobi j'avais entendu parler de toi mais maintenant mes yeux t'ont vu. Amen. Jo balobi boy abina yoka mais siko miso tange moni yo. Amen. Jo ba monaka résurrection ya Yesu basi ya les gens. Alléluia. Amen. Alors, là, ici, je vais à l'église. Dimanche, je vais à l'église. Si vous êtes à l'église, place wa frère na qui est là, qui est là, qui est sangu na kabande na mwa za mutu pasa na mubulu. Babale wo yemba ngape na banzembo. Ta na côte d'église, bazo babi aye. Na côte pe na vandi soni, wika so église na no o mesana te ya soni na vandi kanye. Da balobi kana na ngoko yamba Yesu comme Seigneur sauveur na tomboli musapi na kili boso na fukami. Na timba mboko na likolo, ba yambisi nga Yesu. Amen. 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 Nzamba azwa lokumu penza eza esengo mingi. Nata o wana va yo tanga Bible. Yo moko kati na yo ozaki ko likabona nzambe tolobaka don ozaki ko sentira ngoto za ko mona ngote msobi ne wena ana mwana beta kabal neti yo moko makina eba ko beta bal bien. Ozako mi mona musali na nzambe kati na ote avant obongwana. Te na bane ko sentir na zaki so na kosi ni na zabu na yina lokuta boso na lobi que non na yina lokuta cela veut dire que lokuta vraiment na linga ngote alors na zaki so na kosi na yoka bien te na motema nanga ezali ba dusu za zo kosa il s'y plaît dans ce qu'il fait ou na linga zo kosa il aime bien mentir. Non, moi je n'aimais pas mentir, je mentais mais sur na kosi ndoka bien te alors je comprenais pas pourquoi. Et nazalaki sous par rapport à don le susu nazalaki okoza na musika na mulina omuno okoza na musika soza musika ou bien ozoloba makambo na musika na ko yoka makambo yo zoloba mais yo oloba ke yo ndini yoka makambo zoloba nini yozo mona ngabe mutu mwaza na mulili wana omona mutu maboiza mutu kingani tango yo bana mulili wana place mileza omona zali yo dona deja ko oya ko mona mutu tanga zoloba oza ko read ba body language ya mutu te mususu zo mola munoko na ye ozakuna ne ozakuna yo zo bolo ba malembe kuna bozana salle moko boye bolo ba malembe oza place mo ngana zati à côté bolo ba malembe mais ngana ko yoka atali kamndambo ko loba ambo na ko muna pena musika na mulili na mulili pena mulili mwana bi mutu zo na mulili sa mutu boye kuzana nga tutemi na bidanga meneni yoyebi ngala bina yebite me c'est là ka komona tant mutu ko makaka na minda ka boye abidanga yini yozo mona nga bina yebite donc na yeba kite na yesa na don na yesa na don komona OK tangu oyambi Yesu un mois wana otika ki makambo avant otanga Bible wana parce que son atali ko yamba Yesu no yaki na kotanga Bible wana pendant un mois makamba komela na ebite soza komela kobina makamba ko ba kona banzembo otika ki yango avant ou bien tango yambi Yesu ou bien ozaki na lokolo mona kati mususu na libanda to du jour okendaka liboso oyambaka Yesu mbala moko tango na kina yambi Yesu mbala moko mbala mona tiki mbala moko na tiki mais lokolo nazalaki nano assis vraiment la parole te nazaki le moi likolo mona kati moi likolo moko na libanda likolo mona kati mais natikaki complètement natiki makambo nyonso natiki koyemba natiki kokenda ba boîte de nuit natiki komela natiki makambo kobima nyonso natikaki mbala moko po ni nanga ezalaki conversion nanga ezalaki tellement radical que bato lobi ke na sida. OK. Bato ba watongo lobi na baninga nanga. Yango na soko bongwani ndeko.
mutu kaka oya kofinga yo mutu kaka oya kotonga yo mutu oya ko décourager yo et ozalaka ba camarade na yo et ozalaka famille na yo yango na foka mato ino ko kabango te ba camarade nanga ba pandinga sango habité ya ko sambela te wana ba démon bazo ba 4 millions na bango ya ko sambela te soki ko sambela lokola zaki mo bulu ya basi c'est que ça sida pour te dire que batuni mingi bazaka sida bango te bakela na l'église batona na l'église papa yo kana yebisa mama yo kana yebisa yo sida ezali maladie sida ezali un esprit soki mutu asambela maladie ya sida ezate ke boto boya ye to rejeter te photo yamba ye photo sunga mutu wana soki a reconnaître que ça la maladie ke na église pour bon de la pour na mabengi ya sali c'est très bien. Amen. Amen. Sikona ndeko oyo atangi Bible lokola yo sko eza eloko nini mutu musa ko bana tanga Bible mbale bele mena ko kakotika makambu te. Sko loko ndina ngwe sala mutu atika po pesa ndeko mususu conseil parce que yo salama ki mbala moko. Eza Nzambe Saint-Esprit kondima na yo mutu sala ki yo mbala moko yo tika makambu na ndeko musu bazali pe atanga ka Bible umeli pe na bonzambe mais azoko kakotika makambu na te me yo lobi tika ki mbala moko. Siko esenga kanini po mutu atika mbala moko. Eza foi na yo. Eza foi na yo bolingo oza nango pona eza lokoza tu oza la mwasi bolingo soza na bolingo mwasi na yo eza pasi po kene ailleurs soza na bolingo mobali na yo eza pasi po kene ailleurs ato moni mobali nga zongenga ato moni mwasi nga zongenga eza pasi na kina bolita ngona eza ki kondima nanga na kina bolingo na bisa kinsa Yesu rabi lo lenge na sele ki satana mukili na osale la yo koleka satana. Amen. Donc ezali bolingo ezali nango na motema tango na ko reconnaître que non nga ezali mutu akufa donc sui na mbaki yeso te lelo so na kufa ki ngala ke na life na moni baninga na mingi bakufi et pour la linza mbaka a garder ki ngai donc ezali kondima mutu nyoso tanga Bible et kazo tika atanga Bible akela église et kazo tika na misala ya mokilité misala ya mabete mutu wana azana kondima na parole oyo te mutu wana pasa na bolingo yeso te pour na nini ezala la Bible yeso alobi que non si tu m'aimes garde mes commandements. Amen. Le yoko le bateke yo ligi Yesu mozo ko so sa lo bana été. Jésus a dit ça. Yoko le bateke te Yesu ngala linga ngala bala Yesu mais oto sa lo bana été. So oto sa lo bana Yesu lo bana Nzambe yende yango na de bolingo lingi nango Yesu. Amen. Donc c'est comme ça que au fait nga isala kinga dai kondi mananga na ndimi parole oyo yo. Ta on a ndimi parole oyo na lingi siko parole ngo na lingi muto oyo atinda li loba oyo yo. Yango isala que non déclenchement nazaki radical dans le Seigneur bato ba yebinga ba oyebisa yo ba koloba ke non nazaki soko ye o soki o mela kama sanga kutu musa ve mena ngate soko zo ka basa bato mibala bato soki o sala kama sumu wika zela evangelie nazaki na zel moko bato ba otala ba yebi nazaki na zel moko na buzo ba pana ngate soko na buzo ba na ramasser yo na zongi sur la place là bato ba yebeki soki pas prophète Jérémie frère wana soki frère wana bato so ba yebeki ngate siko frère zo le ba kana juger po yo comment ko juger bango siko po ndino juger ki bango kasi na ebe na lo ba Nzambe te nazaki na kokola. OK. Nazaki na kokola nazaki na mwana nazokola lo parce que zala bandeko musu bazobongwa na sika bayoka po basunga bandeko musu bamuso mona komi ko bwaka bandeko ndenge lobi osala ke ne sala ka pe pasi tango mususu parce que yo pozala ki na bango ndene okoma isuko bwaka bango eza kozanga koyeba tango zana lo mwana soko moni réaction ndenge mwana ezali réaction ya mwana azokola lo bana Nzambe ngape nazali na kokola lo bana Nzambe ya mwana tu as vu que nazalaki un peu sec. Amen. Na bana baton sous. Amen. Bon tozozonge la bino après publicité na biso bo bougete c'est son. Na bozali samina yo na suye sengo na bungisa utakala. Na bozali samina yo na suye kimya na zangaka na mokili. Olaka koya no la pekola kisanga mabomba mina ebateo. Nosoko na zakati yo na lisolo na biso mibale obombelaka ngai eloko te nyonso wana tata olakisa ngai moto tokoma baninga onetolanga moninga na yo nyonso mpona zakati na yo
bembele na yo Yesu Masiya nanga toujours na kati ya glory be to God. Prophète, question nanga umuso ezali kolanda pona nini ka koza komibenga prophète. Misale ezali ebele ba évangéliste bazali, ba pasteur bazali. Mbala moko osote okomi prophète ou bien obandaki na ki prophète, bien obandaki ozana no frère, diacre na kati église, okoma ki prophète ndenge ni po bengo prophète lelo. Na ozonga nano na question na loko moko oyo na bosanaki koloba oyo na ko honorer na maman nanga malgré qu'elle n'est plus là mais je sais qu'elle est avec le Seigneur qui une dame de prière un ba Yesu tant na yambi Yesu na bengi na téléphone abandi ko lela téléphone na biso zo ya bina le sengo na bi sengo ni nyango albi po oza mosai na nzambe nga habite nga na mosai na nzambe te na frère kaka na église abi na te yo yebite na kozala te buko musuna mokili mais oko kanisa liloba ona zo yebisa yo yo oza mosai na nzambe abandi loba libumu na nga mutu pamba nzambe osalinga grâce nazaki na mokonzi na libumu na nyokola ke nazo yebate nzambe olimisanga mwana nga yo oza mosai na nzambe yo mutokome bandeko na dans le Seigneur pe okomema bate belé na musala nzambe po yo na bande ko bondela mingi po nzambe toucher yo po yo zaki mobulu nzambe lokwa toucher yo c'est que prière na nga eza exaucé alors yo oza mosai na nzambe nga na oseka na nga donc ça c'était juste pour honorer ma mère que ceux qui le longa za mosai na nzambe ezalaki grâce ya maman na ngai pe na bande ko mususu oyo babondela po na nga pour le longa na koma c'est que je suis par la grâce de Dieu kozonga la sikola question na yo. Oui, n'enga ki kuna se katamo lobi au sauter pour la monde bamso abanda bali pasteur abandi apôtre prophète comme évangéliste baza ko naebi bon en tout cas naebi te pourquoi naebi ba raison oyo esala masala randengi wana te mais en tout cas ngai na sautate ndengo lobaki ba na sautate na calling nanga na appel nangai nzambe tanga benginga tanga benginga ebisinga que na banena ko mimona na bandoto na za na église au mona pasteur alobi na église ngo alobi na ndoto toujours le pasteur toujours le prophète na église pour aller prophète na prophète na église te au mona mutu moko ka frère moko na ndoto ngo baluki atalinga alobi te prophète yé balaki singa mona la muki na mona ba vision na lalaka na loti bazo bisanga ke non na zoki songe moko vision le bosso na zoaka ke oyo confirmé que dans le ministère prophétique le prophète ils en azo kende nazali na kata mutuka siko mine kufi tant mine kufi il faisait noir il faisait déjà tard na bon je vais dormir dans la voiture comme ça demain matin na voiture pas électricien abongselanga mine ya mutuka nanga siko na moni mundele moko na mwasi mo mundele na mubali baye batuki babeti na voiture babi monsieur zosani nango nga bino mutuka nanga kufi na moyen pour ces ateliers bino mais tu ici c'est un terrain très dangereux tu peux venir chez nous rester chez nous comme ça le matin aux mutuka no kende siko na komona na baona simanga batamukila bana mbo bazalaka siko na zona na baona sima wana na sima na baona yoki bango mbale mwasa mbale ya mundele ba solola babi tu vois Dieu nous a exaucés nzamba sali biso ngolu ayoki ba prière na biso to na ubonde na nzamba tene biso prophète nzamba tene biso prophète siko ngai siko na vision on a eu curieux na landi ba on a bi monsieur prophète obozolo baona ke bobondela ki nzambe atindela bino na église ezana nyango ba momba le babaliko batenga babina ngai ezali yo wana ndoto liboso na loti ko kena na ministère prophétique siko na se retrouver tout ça na baona kata ndako na bango bakomi siko bisanga kama siko ya prophétique ndenge ezalaka na lamuki na boyi ki pona nini na tanga bible na moi ne ba kata ba prophète mitu prophète ba nyokola bango ba prophète ça na ba problème mingi na batu alors nga na boya ki tanga na lamuki na sisa menga habiter nazala évangéliste na linga pe passer te po ba passer bazanga ba yiba ba tu mbongo ba passer na habiter évangéliste kutu moi bien ba ki pa évangéliste te nga na bisa me benga na évangéliste pour la nika prophète il est qui mikolo so la lali na lotu ndoto na lota kaka ba sanga yoza prophète siko na ko lota su ndoto mususu donc ezala ki na bandoto frère sœur yo tozotala ngai ozwaka ndoto négligence nzoka ndoto eza don munene mais balobi bandoto pe ya satan ezalaka lelo nozo prouver que ndoto zai kozoza ki ya nzambe mutu akoyeba ndeni akodifferencier ndeni ok nako répondre yango par rapport ya liloba la nzambe bible zo bana biso na 1 Jean chapitre 1 Jean je crois chapitre 4 zo bana biso que non de to vérifier yango la question oyo otiko tuna
On a qu'on répondre par rapport à la Bible. Qu'est-ce que la Bible nous dit dans le livre de 1 Jean, chapitre 4, à l'Obinin. 1 Jean, chapitre 4, à l'Obinin. Bien-aimés, n'ajoutez pas foi à tout esprit, mais éprouvez les esprits pour savoir s'ils sont de Dieu. Car plusieurs faux prophètes sont venus dans le monde. Reconnaissez à ceci l'Esprit de Dieu. Tout esprit qui confesse Jésus-Christ venu en chair est de Dieu. Et tout esprit qui ne confesse pas Jésus n'est pas de Dieu. C'est celui de l'Antichrist dont vous avez appris la venue et qui maintenant est déjà dans le monde. Amen. Aha. Donc, awa, bazo ba biso que non, na kati na parenthèse, la question tout ndeni ko ba que nous tous ensemble. Alors biso ko confesser Yesu. Esprit nyo soit confesser Yesu Masia, wana nde ute pa nzambe. Mais wazo confesser Yesu Masia te, a ute pa nzambe te ndengeni. Ba prophète bazali, ba pasteur bazali, oui ba pasteur na ba prophète. Ba to kansa que faux prophète za wa simbika ka Bible. Te faux prophète za ba musicien wana ete ya mokili wana ba faux prophète. Pour nini bazo pasa ko pasa sango mabe. Ya mutu na bango satana watini bango bao nyonso baza ko sala misala o ezali ya nzambe te et bazali ba faux pasteur bazali ba faux prophète bazali ba faux évangéliste biso kasa faux évangéliste faux pasteur eza wasimi bible te satana za ba évangéliste na ye ezali ba o nyonso bazala kata misala ya mabe o ba peksa bato ke l'église te c'est on a comme sambela ko ke l'église te faux prophète faux pasteur ata évangéliste satana ndeko yum do tananga so ba peksa ko ke l'église. Eza la mobile na mtu apekisaka yo. Eza tata na mtu apekisaka yo. Eza la mama na mtu apekisaka yo. Yeba kezali Yesu tozo barakata mundoka papa na yote. Ezali Yesu tozo mundoka mama na yote. Ezali des ennemis, le diable, les démons bazo barakati pour empêcher eux sur le bicoté. Mais yo yikampiko. Au bondela pour nzambe a toucher mutozo pekso ke nanda kwa nzambe. Donc on a des questions pour nous yeba que oh yo uté pa nzambe ezali so mutozo confesser Christ comme Seigneur et Sauveur. Parce que tu ne peux pas confesser Christ comme Seigneur et Sauveur dans la puissance de nous confesser boye et au sein de la démon na katayo. Au côté où tu crois. Amen. Gloire à Dieu. Donc bando to sko prophète. Olobi soki mutu azo ko confesser Jésus-Christ. Ndoto nyoso akomona ezali malamu. Parce que so moni ndoto mabeni ba koma côté abiso so kozolo toza kolia bambwa baza kolanda yo loti nyoka ezali mabe sikona to kolobani wana siko ezali Yesu zo fungolo misu alakisa misala ya mulili o basala contre yo plan ya Satan plan ya bandoki plan ya bato misala mabe ya ba magicien ya ba marabout pour Satan dans la batouna azoluka batu azoluka Bible zoluka keno le diable est descendu avec colère, sachant qu'il lui reste encore peu de temps. Donc, à temps il faut gagner batte belé. Donc, à routine d'abord, il y a un zamba l'accélération dans d'autres zolia, causa colia ma bé, baso dans la bamboa, baso dans la banyoka, baso dans ce plan il y a ennemi. Oh, baso ça là yo. Donc, tant yo côté les mains, il faut télémélanger na comme on a eu sumasi. Ce qui n'a l'andio sur solobi, musala na ya qui prophète yeba qui angona bandoto na ba vision zala ki kozwa. Ezwa ki combien d'étapes pose ko vision na sala ma poko ma prophète. Bon, en tout cas, moi mi kolebele pour na boya ki na bande ko boya na kepe na église moko jour mo campagne moko zalaka zalaka je crois pasteur Mukeni Mtabek sera serviteur mazara prophète à Otaka Afrique du Sud aza côté ya azote aye paranga simbinga alipeka dans simbinga alipeka nzoto na bandi ko lenga abinanga yo ozala prophète kala mingi te nzamba ko saisir yo okomona nguya nzambe na bali ko lenga place na vanda ki na oki nguya moko wana nde mosala liboso alobaki na ngai après ezana ndeko mosusu susu ayeko ebisanga susu alobinanga nzamba ebisinga na biso ke yo kozala prophète sikona komi omona susu na bandoto nazoboya kombo ya dierto nazoloba bobenga kombo ya dierto te ngai apatele lo komi na boyaki pe kombo ya Jérémie ya Jeremiah na boyaki poni nazobanga papa nanga na biso papa nanga na yebisi ke no nzamba changer nga ko papa nanga osilika na yebisi nzamba nga bite nga na lingi kombo ya Jeremiah te nga na tika nga na kombo nanga ya Didier kaka abinanga te kombo ya Jeremiah ezali par rapport ya ministère oyo ngai na pesi yo okozala prophète pour kombo elandaka yango na keba na kombo to pesa mwana keba na kombo to pesa bana na bino papa na mama kombo elandaka peli ya mutu wana nzamba lobi nanga omoni te nga na changer ba kombo na Bible eza par rapport ya appel eza par rapport ya mission na pesi yango na kombo na eza Jeremiah kombo no Jérémie oyoki na yebisi nzambe nga abime papa nanga osilika pona ndima ke yo mutu kombo eza solo utie pa na yo soki na yebisi papa nanga ndima mama na benga papa na biso na téléphone na yebisi papa
Nzamba changé nga combo. À partir d'aujourd'hui, je m'appelle Jeremiah. Je ne m'appelle plus Didier. Abinanga, gloire à Dieu. Papa n'a tiré l'eau. Soko bengi na téléphone, soko tourni à quoi so kenon, à quoi so Didier Taoloba. Jérémie. Mon papa m'appelle Jérémie. Donc papa n'a pas dit comment Jérémie. Yo kanga ndeko, yo to na téléphone bengi ngai. Dierto, ko benga nga combo na lisusuté. Ko benga nga lisusu combo na te na ligne yango ata mukete. Nzamba ko révéler nga mama na combo wana. Abinanga combo wana. Et ça la milima mabe na sima pour ça comme moko botan na mokili na sakane na mingi abi chaque fois zo bengo kombo na milima mabe nyonso wana oyo bane ko landa yo ezotombo ezolamuka alors pekisa bato ba bengo sukoma dierto bo benga komba dierto zo banga pona yebi ke tamu sozo ko benga Jeremiah était pour comment za na onction zo banga yebisa nzambe papa pesa nga sala ngolo na benga isusu dierto te ko benga na su dierto moi je ne suis plus cet homme là que tu as connu maintenant je suis un serviteur de Dieu, un prophète de Jésus. Alors, donc, nous avons la sauté dans la sauté qui était dans la Béanga Nengwana. Nous avons la manifestation. Il y a la bandoto. Nous avons prié pour la batou. Nous avons place boye. Nous avons place boye. Tout vandi. La prophétisation sur Batebe. La bandoto prophétiser les bossos qui dans l'église. Place la bandoto semble dans la terre promise. Bah, on va tout à l'heure. Bah, témoins ont ça dans les bossos la prophétisation qui dans la terre promise. Quand on a zo sambela kuna na le mise au battu sur la prophétisa alors et comme ça qui bat nyonso ndé koye ba neko ba kina na don wana et bandaki na don en prophétie tant la ba na don en prophétie nzamba ko manga siko na bato ya parole de connaissance na zaki na kovanda boye na kolobano le kamli kamla le bonne ça taper 3 mois et kokisama ou bien na kolobano le kamoro boye salama avant. C'est comme ça que Dieu a commencé maintenant la bandaki na no le ministère prophétique d'angai et ya qui progressivement nous avons un don en prophétie, parole de connaissance, nous avons une vision, nous avons la kabandoto. Tant on a écouté parole, la fin de la parole de Dieu, mais nous avons confirmé ce ministère dans le prophète. Pour ministère prophétique, nous avons la prophétie, nous avons et que c'est numéro 1 des sujets. Ok. Ce qui n'a dit bien, au lobby, n'a bandoto, d'Nzambe abandaki kolaki sayo. Wana tangu yo oyambi Yesu. Au tangi Bible, des ministères en Nzambe et Bandaki. Oui. Prophète. Et là qui c'est un prophète, c'est celui qui parle de la part de Dieu, qui est inspiré et qui parle de la part de Dieu. Prophète dans l'Ancien Testament, de la part de Dieu, nous avons inspiré, ainsi parle l'Éternel. On est qui dans la période d'Ancien Testament. Il vous dit des choses à venir. Un prophète dans l'Ancien Testament a prophète a droit dans les yeux. Droit dans les yeux. Et ça a osali une onction plus ce que vous avez dans Zambété, ce que vous avez dit dans Kobisayo, na koya na Kobisayo. Mais il y a moins justement la boya appel wana par rapport ya makambo wana pour émettre la bateau problème mingi. Ba prophète pas linga ba prophète, mais un mot pour prophète ça appelle la camarade. Pour ce que vous avez ngai, ndeko so za camarade ngai, so tambo ngai, so ko yibaki lobi na 14h na weba ko yibaki na weba so ko yibaki. Alors et dans l'Ancien Testament, le prophète m'a dit que Nzamba a sabango. Na bane ko zongi sa peuple ya Nzambe nyonso Israël, ceux qui ba bungi nzela, prophète akoya, pour zongi sa bango nzela. Donc un prophète akoya na vie ya mutu, ils allaient pour zongi sona liloba na Nzambe, a zongi sona ba principe Nzambe, a zongi sona commandement Nzambe. A zongi sabine et puis akoya sabino avenir. Makamuni ni oyo kokoya, makamuni yo ko sala mapobo bongama. Dans le Nouveau Testament, biso bata Nouveau Testament, nous parlons maintenant. Et nous avons en hébreu que un prophète qui dit qu'il s'appelle prophète mais qui ne parle pas de la part de Jésus, qui ne lève pas le nom de Jésus, c'est un faux prophète, un faux pasteur, un faux évangéliste. Un enfant de Dieu doit confesser Jésus. Aujourd'hui, nous parlons maintenant de la part, je prophétise maintenant de la part de Jésus-Christ. Donc, si je peux encore couper court, un prophète dans le Nouveau Testament, il prêche la parole. À l'époque, parole les qui ont basé sur le yango ba kombiango. Siko biso siko ba prophète attend oya Yesu, tote ya siko parole oyo. Un prophète doit enseigner la parole de Dieu. Akoya karate que Yesu alobi, Yesu alobi, Yesu alobi, Yesu alobi depuis ba negi ba na tongo ti Yesu alobi, Yesu anga le bagate. Poto mona na kitu mbaka bazo prophétiser maté akutu ezate. Il faut taire sango madame. Au taire sango madame, un prophète il y a Nouveau Testament, il prêche la parole, nenga na taire ka parole. Olobi papa
prophète mutu aza ko confesser Jésus ende prophète solo mais tozoma to musu bazo ko loba pe Jésus mais baza fake siko to ko benga ngoni siko to ko yeba ndenge nini. C'est une bonne question. Bah tout la question wana na ba yekoli. Ba bi mais to ko yeba ndenge nini ki o aza lokuta aza solo. Yesu abi bo yeba ba ba mbuma na bango. Ba mbume ko sakate. Mbume ko mbuma e ko sate. Soki na za faux prophète. Mbuma na yobima. Ba mbuma prophète o monana. Bambuma ya un aventurier au monana. Mais tozo ma pe alobi pe likamutu pe ndima makamalubi eza solo siko to ko loba ndenge. Mama, monsieur ezali ezana moi simoko la kata Bible. Ayeke pa ya Paul aleka mikonyo sonzela na kena roteya. Na ba disciple. Moi si wana soka moni Paul alobaka. Ce sont de vrais serviteurs de Dieu. Azo prophétiser. Azo loba pe makamata solo. Mais tellement que a dérangé qui Paul trop, Paul a sili qui me commence à baluki à chasser l'esprit de la catémonie qui n'a esprit à Python. Donc, nous avons une question. Ceux qui m'ont à la base de l'esprit à Python, de la part il y a Python. Donc Python est Satan, de la part du diable. Pour nous reconnaître Moutouana de tout dans la Bible, n'ajoutez pas foi à tout esprit. Il faut ça discerner ces esprits s'ils viennent de Dieu. Donc, ma sur parole de connaissance, ma sur parole prophétique, il faut ça aller. Quel est au tout dans Zambé, quel est au bon de là? Bah biso que so munduki bon papa na yo pour naza prophète yo aussi munduki okobo mi papa na yo ona ebisenga prophète kingabi te na biso so munduki bon papa na yo zonga nda kucha bolo mona se prophète ebisinga boy pasteur ebisinga boy et voici c'est ce que yo mutolobi yango Dieu va te confirmer si c'est que je te dis vient de lui. Et c'est comme ça qu'il faut te vérifier ka yango na bazolo ba surtout ça na esprit discernement na ebiso likambu kende yo pe ko tuna nzambe nzamba koloba na yo komi tungsa te kenga nzamba loba na ngati nzamba oloba na keka pas prophète soko yena ko yebisa yo mais so na yebisio yo moko peke no tuna nzambe yebisa nzambe lika prophète yebisinga lika musa nzambe yebisinga confirmer nga yango soki ezali ko ute pai na yo et Dieu va te parler. Amen. Dieu va te confirmer. Amen. Amen. C'est le seul moyen ko yeba so lika mute pa nzambe so musali wa ute pa nzambe to ute pa nzambe te mais maman o nyo so ute pa nzambe te suka Bible zo ba on se moque pas de Dieu arabima poisa pena mono ndire titre ki prophète ezana succès mikolo na mokili na écoute yango nde écoute balingaka te nga kutsui nzamba abila ngana pona tata siko olingo ko balokola ko ba évangéliste lokwa Dani évangéliste na biso Dani Mgongo olingo ko balokola ye sui nzamba tulinga na wala za ngata poso na ke place balibika prophète mutuma mo atalingai yo da prophète abano tuna ba question nzamba lobi ngani o bazo piéger nga bazo tala ba ba komi belé papa ba ndeko ngana zanga ngati prophète zanga ngati mais to komi na bango belé prophète. Parce qu'on dirait en comme ils ont un succès na minitio yozo sala lar na nenga mukete pour babibi no bozo sepe la pa bolia bien. Ah bon? Ah na ebite soki ba pesa nga technique na bango aloko. Ba pesa ba technique bango la technique na bango. Amen. Non, et je vais dire par rapport au Toloba, je vais donner un conseil. Nikolanga yo tanangai. Ne te fais pas appeler prophète. Je te dis, je souffert na ministère oyo. Na souffrir. Na do sabino que n'a souffrir. Un prophète souffre beaucoup. Un prophète porte Abemaka Pasiabatu. Nous avons là la gauche pendant 40 jours. Là la droite pendant 40 jours. Avec ces équipes, zoa farine à gâteau, salade gâteau, sangisa yango na toufi. Olia. Nous avons sur au sanayango. Moi, il y a des choses que Dieu m'a dit de faire. Je te dis, mon frère, ma soeur, tu ne vas pas le faire. Ne te fais pas appeler prophète. Si Dieu ne te l'a pas dit, quel est le pasteur, le évangéliste, le apôtre, ne te fais pas appeler prophète. D'abord, les démons sont là. Satan a dit de la prophète. Si tu as une onction prophétique, tu détruis la vie. Tu déplaces ton faux prophète. Ou bien les démons sont prophète. Et si tu es un prophète, où tu t'appelles, tu te dis tu es un prophète, il faut mona. Un prophète, et ça a botami na yango. Yeso ebisi Jérémie la Bible. Avant que je t'eusse formé dans le ventre de ta maman, je te connaissais, je t'avais déjà établi prophète des nations. Amen. Donc prophète a botama déjà na likabalo to petelo et témoignage dans le monde déjà. A botama na yango ça ko forcer te. Soki yo, ozalaki pasteur, ozalaki évangéliste, soki prophète na yebi na ngate, neni basala kanga na ebité. Mais ngai nzamba ebisinga na ko mudusu te. Soki nzamba ebisinga na nimbe ta ebisanga na changer. À part prophète, osa évangéliste, osa pasteur, osa na prophète, osa pena do en guérison. Parce que nga osala kinga délivrance. So délivrance osala ki katinanga zaki prophétie bien zaki ni. Et what is that don?
don ya guérison prophète eza ministère na 5 ministères prophète eza ministère ya parole ya koteya liloba na Nzambe. Tu comprends expliquer bato 5 ministères wana bayeba yango. Un prophète musala na yeka un prophète eza parmi ba 5 ministères. Ateyaka sango wala ndenge pasteur ateyaka sango ndenge évangéliste ateyaka. Un pasteur musala na yeka garder ba brebis. Musala pasteur eza ko garder ba brebis. Évangéliste a okende asali ba campagne a gagner ba âme atini ba na église pour pasteur abatela bango na liloba na Nzambe ko lisa bango liloba na Nzambe. C'est ça un berger, un pasteur. Alors un apôtre eza yesu comme ta afin ça va na kombo yesu yango na tango yesu bengi ba disciple bo so benga ba apôtre pour basaki na ye apôtre so ka te ya yesu il faut bongwana un apôtre avalisa yesu avalisa doctrine à Jésus so ka te il faut bongwana ça c'est un apôtre ça rappelle la grâce ya ko planter l'église donc so mi benga apôtre ko so planter l'église te question mark est-ce que c'est l'apôtre ya ndengeni ce que mi bengi pasteur et ko so ko garder peuple ya Nzambe na quatre église te il y a un problème. Si on est évangéliste et que un évangéliste ça a un miracle. Évangéliste na biso dani. Ah bah quand ça a un miracle ça va prophète. Des prophètes ngolu nzamba ça prophète zalika po amonaka. Mais muta miracle ça évangéliste. Pour y a ça sur le terrain de Yakomba. Asa na confrontation sur la démon fois longo na mutu na carte na mulili a chess qu'on a royaume des cieux. Donc là c'est qu'on a confrontation alors nzamba appelle ça évangéliste c'est la capacité à la guérison, il y a pas délivrance, c'est ça la capacité voilà. Alors un prophète yeso kwaye soko za OK boye ongo ke le boye aya zongisio na nzela ya ngolo mo ba prophète mo ba mona ba onke bazala ka mo prophète nga ba benga nga moko toi tu es un prophète méchant. Je ne suis pas méchant maman. Papa je ne suis pas méchant. Je te dis que la vérité prophète sur le tambo la boye akoy biso ke donc kotama abanga raté. Netinga na banga raté. Na koy biso vérité. Je ne dis pas que je suis arrogant, je vais te parler selon que Dieu va me dire prophète Moussa le kozong sa mutanzela ainsi par l'Éternel zonga nzela otamwa na mape. Amen. Tozowela ta na biso na lombango totikela mo ba question na biso pour réseau ko pusana. Question na biso mususu ezali à part bandoto na basali na Nzambe. Eloko nini Nzambe alobela openza atake mwana na ye prophète tango abenga kio. Liloba nini o Nzambe alobela yo penza. Ayi sitanga benginga alobela nga que je ferai de toi un prophète des nations. Na moni na loti, na moni susu apa wana, na monaki mundele mo bisanga na sincère bisinga yo za la prophète des nations. Tant la bonde de Nzambe, Nzambe pesinga ba promesse à bisinga lobi, je t'enverrai dans beaucoup de pays pour que tu ailles et que tu témoignes ma parole. Nzambe bisinga les susu ay ko bisanga les susu que non, na bandi omo na susu na zana ba président de la République. Na moi na zana George Bush, na ça ne footing na ndoto, na moi na zana Obama, na mona na zana Bill Clinton. Na la muki na mona bandoto na zana président na bisinga mais pona nini ozola kisanga bandoto na ba président de la République. Qu'est-ce que tu veux me dire? Quel message ozungo bisanga? Nzamba répondanga te. Si qu'on a eu réponse wana tant on a qu'à Kinshasa en 2011 la période de l'élection en 2011 na Congo je me suis retrouvé dans un président Tshisekedi Etienne Tshisekedi wa Mulumba na s'est retrouvé dans un ndako naye na bani ko soutenir dans ma prière Pono kende ki na musala ki prophète ton de kono Mulumba po msuna na cadre ya famille ou bien na cadre ya musala Nzambe. Na kene na cadre ya musala Nzambe. Na kene ko soutenir na cadre ya musala Nzambe. Je me suis retrouvé maintenant sur la Panaye en 2011. Na vandi na chambre et pas inaye na ndaku. Na oki mgongo bisinga ozoye babandoto na bande ko lakisa yo otunaka nga ke pona nini omona ka osana ba président elo ni message nzengo lakisa yo. Abina omoni soko place yo vandi. Muto na place yo vandi wana. Omoni ndako place yo vandi amokonzi. Yango wana na lakisa bande ko lakisa yo ke yo obanda kote ya bakonzi. Obanda kote ya batu minene, ba ministre, batu minene ya mokili oyo yo bano mebela wa parole e bana yoka yo ndenge tata na zako yoka yo. Amen. Amen. Prophète Jérémie eloko nini oya malamu oyo leloko kutotato la Nzambe na ngwa sala na bomo no depuis yo yamba yo comme prophète. Ah, ils ont belé hein. En tout cas, ils ont belé par rapport à ce que Dieu a fait dans ma vie. Dieu a transformé totalement ma vie à l'aide du Saint-Esprit. Alors
eloko oyo nakoloba neti eloko moko eza ebele nde nalobi eloko moko oyo nzambe asalinga ngolu depuis ke nayambi yesu ezali ke vi na ngai ya kala eza sunde nazalaki te nakomi vraiment ekela mwa sika donc les gens peuvent dire ce qu'ils veulent qu'occuper na ote il y aura toujours des gens qui vont parler par rapport à ton appel qui vont toujours douter pour na yesu mais en tout cas le quoi tout ya yesu oyo na ministère na nga na vie na nga o nzamba sala ezali que na komi mwana nzambe na yeba kité que j'avais le sang royal na yeba kité que j'étais un prince na yeba kité que j'étais le fils de Dieu lelo na yebi que na mwana nzambe na ko tout atolo na ko tatola lelo je suis un fils du royaume je suis le fils de Dieu j'appartiens à un grand roi dans un royaume moko où il est sans fin lelo esengolanga yango wana ke lelo ngai na za mwana nzambe. Amen. Amen. Question la biso suka poto zo la tango la biso to presque na fait mission na biso lelo. Prophète Jérémie balobi musa na nzambe sa moi sezali passé. Prophète Jérémie akobala to akobala lisusu te to okosalela nzambe ndenge Paul alobaki soki okokoka te ozala sel. Amen. Je m'attendais même pas à cette question. Vraiment tu m'as pourtant na beki na linga koloba yango te. Papa il faut parce que za musa na nzambe faut bayeba. Problème ezate. Nzamba kolongisa. Non mais Dieu m'a fait une promesse. Dieu m'a fait une promesse en me disant que ezala mosala nzambe moko abisekinga na tatone mingi ya mama na tatone mingi na kotala na ngai na tali oyo na kei esimbite na kei oyo esimbite ti à la fin okoyo kobimali tout ça aventure no ça aventure ko ça aventure te ozolingo meka ne osimbite mais na boya ko tosa ngongo mosala nzambe moko abisenga omoni yo bato loko abino bazakara ngabi poani mosala nzambe na sotala nga ayebi na otanga ko mona ite me amiyebi abina bato loko abino bazakara ngabi poani abino bato loko abino nzambe muta opese mwasi yo ko lukate so ko luki ozwate abi moni ana fianso za na yona yo simba na ngote tanga lobi ngana na mutima na yini na ngi passer wala ponga na lingi mwasi wana yazo bisanga ne ngwana alors ayibisanga bina kama loba na so bisa yo nzambe muta kozwa mwasi akopeso ba mususu bazala ka bondeli akutana mwasi balingani babana ni penza asepe nango abi bato ko abino abi po ministère na za ministère munene bato ko abino bozakara alo bato ko abino nzambe yemo mutakozo mwasi aya pesi yo alukeli yo ko lukate tika ko luka papa mama na okela kiti na luki na esibite na simbiti à la fin na ko mbaleta aventurer na bino na so ngasima na kanisi lo bamusa nzambe na lobaki na fandi kimia siku na osela siku nzambe yemoko ayila nga mwasi na makolo na ngai amen musa nzambe na lobaki na yebipeke ekokisama amen gloire à Dieu gloire à Dieu merci beaucoup prophète nzamba pambola yo na kanisi témoignage ko zala lipamboli pona bandeko ebele na ba obayebaki prophète Jérémie atango azaki Didier na lelo akomi Jérémie na kanisi boko découvrir ye nzamba pambola bino merci penza prophète pona ko ndima invitation na biso na glory be to God na kanisi ko zala sukate ba émission ezali ebele ba programme ezali ebele obisaki nga peke bazozela nini ya guérison na délivrance bazozela susu suite ya guérison na délivrance po bande comme susu batindaki ba question po na émission to sa ki liboso donc mikoleko ya to kokuta na isusu amen amen Jésus-Christ guérit Jésus-Christ est le médecin de médecins Jésus-Christ est le docteur des docteurs voilà les principes na yango amen amen merci mingi na bandeko place bozali nzamba pambola bino mbote mingi na sœur nanga Christiane Ize na ba nanga na linga mingi nzamba pambola bino merci vraiment tokuta ni susu na mikoleko ya merci Sanlo Mimish God bless na bozali samina yo na suye sengo na bungisa utakala na bozalisa mina yo nazwi kimia nazangaka na mokili olaka koyanola mpe kolakisanga mabomba mina yeba te nyonso mpo nazakati yo na lisolo na biso mibale obombelaka ngai eloko te nyonso zuwa na tata olakisa ngai moto tokoma baninga onetolanga moninga